Wana alobanga avec plein d'énergie parce que bando olonga chéri, ata na nzela quelque part buda bomonana? Ouais, tomonana une fois na boîte epa masa na ngai, le professeur de tous les DJ, DJ Radi. Ezalaki anniversaire na nga na ex na nga. Nalaki ne kokota te, okota boye komona monanga tout la musi azazaki. Ata mbote opesaki? Mais ozomona te, moto amoni oyo aboyi même akimi mbala moko. Bopesa na mbote ndeni eyasi nini? So yo mutu mo bomonani boye, okuti ye place, ntango yo okota ya bimi, elakisi ke yo alingaka yango. Ntango na barumeur oyo ebima eke na olinga nazonga kuna, ebike na sekango fort. Nabi, est ce que bato bayebi niveau nga na moto wana toyinana? Nga na banda ye koyina ete naya koyina ye ntango namoni ke na matanga mare présence te, même pas kotinda Contribution représentant mpe te, eloko te. Nana besoin contribution te. Mais yo olobi aussi biso sikoyo Ata message, ata message ya condoléance, namona yango te, mon ata frère. Même babiro, ata bamisia baya pe? Rien, mutu te na tete na bi ah. Ozalaki rancune, yango wana moyen baya matanga na bino Rancune ozalaki te, c'est-à-dire quoi? Omoni, monde ya musique ebonga so olingi olongwa, ezalaki basisi yo valeur wana, eza bien, olongwe bien. Soki olongwe na valeur no nyonso, bakangeli okanda ye mpo na ye. Le fait nga na longwa kuna, nazalaka na gaz et puis nalaka ye te, nakoma mpa Ferre Gola, ye kanda nyonso yango wana. Mais toujours nani, Trésor Kongola, mais otambolaka na baboîte, otambolaka partout, mais babi neti biloko na bino ete Ferre Gola ezobeta te, par rapport na baboîte neti tokotaka kotaka, ba DJ bango moko bazoloba Ferre vraiment toyebi te po DJ neti oyo wapi alobiki biso biloko? Toyambaki DJ Virus. DJ nani? DJ Virus, le master Virus. DJ Toyambaki DJ ya wana K12. Mambo ya sida oyo to nini? Toyambaki DJ Virus. Virus ya sida. Mais ne yo na barelation na ba DJ bozalaka ndeni na ba DJ nanu ya baboîte? Oh, nga na oyebisa yo ke nga nasolaka déjà na professeur ya ba DJ. Professeur? Ye atangisaka bango ki atie tableau boye, alakisaka oke moni mpo beta miziki. So toza neti à partir ba 22 heures, banda boye, na minuit kota boye, na 3 heures beta boye, chite na 5 heures boye. Ye moto apesa bango nyonso wana, omona wana. Kasi omoi sikoyo baproblème, yo soki oza rancune parce que osukaka kaka na fiesta, baboîte okotaka te. Obongo sikoyo so nayebi soki masa na ngai sikoyo DJ Marula, ye nabengaki artiste. Ozobeta bato. So nayebi soki DJ Risel na Why Not, DJ One, ba DJ baza ebele, ba DJ, ba DJ Pablo, ba DJ. Oke parti pris ya bato na bino ba DJ wana, otanga bakombo baneti bango mopanzi wana parce que Omoni, omoni. Toyambaki DJ moko abikende eza wana, Ferre Gola akoki ndeti déjà musique nde ezobeta su te, yango. DJ yango komoni nani? Le master DJ Virus. Ayebani te, andeni? Yebi DJ Virus te? Yo na nga na loi seigneur, bango bakoyebanga, me nga nayebi kaka DJ professeur, DJ Radi, DJ Marula, DJ ozo comprendre, DJ Risel, ba DJ oyo nga nayebi bango wana, ozo comprendre. Et puis moto otanga na zela, on dirait, ah oui, masa na ngai kadi abetelanga, abetelanga lisolo ya kombo mo Virus, me natiaka nkate mpo azalaka mpe na mbwane mo Virus. Mais nzoka nde banda olobela mutu seke ye nde mba bakocha ye pa professeur DJ, ye nde mutu balakisa ye mosala, voilà. Toujours, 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 toujours.